Thank you.
Père éternel, le Dieu des armées, qui est le roi des rois, le Dieu de la Bible, le prince de la paix. Au sangisi biso na kati sika yo yebaki biso to yebaki te ke lelo to kokuta na kati sika na ngonga oyo kasi mokonzi na calendrier na yo o planifiaki yango malamu o sangisi biso baike na kati na oyo sika nkolo tozali ko dédier moma oyo ezala moma malamu kotika ngo na salo boko na yo za ekipe nyonso technique oyo bauti na mosika banyati bitambe na kati na oyo sika likolo na ngambo na biso ezala une bénédiction olulete esika basali na yo batamboli mpo na yo nzambe mpo na kobikisa mpe kosunga kosala quelque chose nzambe yo oza kati na bango sika ete opambola badirektive na ye opambola nyonso ya ye ntango ya kofongola bibebe koloba nzambe na kati na esika molimo na yo esunga ye ezala na ye eaccompagne tout au long ya affaire na ye parce que yo oza nzambe biso mpe tokoyoka ye tozala makanisi moko elongo na molimo mosantu totelemeli baplan nyonso ya monde de ténèbre envoûtement mpe blocage oyo ekoki koperturbe mpo kwaleyo na kati na esika torandre yango nul et sans effet na nkombo na yesu kristo ya nazarete nde tobondeli tolobi amen. Thank you.
Bandeko, batata, ba mama, mbote na bino. Toya komo na bino po na mwangonga muke. Oyezali mabele, oyo to mesani, mabele to sali bo mwana. Ya mboto katisa, toko mananga mboyo kuna. Kombo nangai kandanda mwele fortuna. Bona baye baye bikotanga noki noki bandororo batite. Nazali docteur, professeur à université pédagogique nationale. Na maye maye kotambula na se. Bona te topona baye bakokamba mboka. Tutia kikasa bona kozala candidat na députation nationale. Bongo na popo alelo to komi na siko ya mboto banda masolo. Tukozungisa matondo na baye. Basalite milulo esalama na pokwa oyo. Tutangi ba chef ya bantene. Tutangi ba chef ya localité. Ya molende lokola ya sangamamba. Tubosanite ba représentant ya quartier bazali awa quartier lokunga. Bien que nangambo eto zali sikoyo na ngomba kikusa. Wendi melangai pe na peshi bino matondo mingi pona muke oyo kosala na pokwa. Kasi to yoko sala meeting populaire pe bien que campagne se bandi. Toyaki pona kolakisa te. Zango toyaki na sangamamba. Kotala bandeko. Tozalaki na mwa susi ya kolobate. Sanga mamba bandakala tuzana pokoso ya kukatisa kokende na ngambo baye na makolo lokola baye na moto besusi na biso makasi ezalaki te ezali kaka na mutuka ekota na ngambo oyo yango wana tozwaka mukano te tokosala mwa tunnel na biso ezali awa tokobenga ngo mpenza po monene lokola baninga basalaka te me oyo ezali mwa kolakisa bolingo toyali nango pote soki nzambe alingi tomeka kofasilite tashi na bandeko balongwa na molende bakenda na sangamamba balongwa na sangamamba bazonga na molende nde yango toye moi mwa lelo mpona kolivre mwa mabende oyo totiaki awa na population po ntango tobandi mosala oyo mabaku ya mabe ebetamaki bato mosusu baye nanu mosala esili te tolobaki banyata te bamata te tozali nanu kosala mosala baye komata mbango mbango mwa likama ekweyaki babengi biso bandoki babengi biso banganga me kokoyoka moto lokola ngai docteur professeur à université naza na ngonga ya kokota na ndako ya nganga ata moke te wana ezali libaku ya moto ayi kotambola na nzela. Donc mosala yango lokola ebandaki tozelaki te esila me lokola ngonga ya kampagne ekoki tolobi te toya topesa mateya na bandeko mpo makamama ezala lisusu te yango ya yambo tokobeta masolo ya koloba te mosala oyo tobandiaka mwa po oyo ya moke ezali awa mape ezonga na ngambo ya molende me mosala oyo esili nano ndenge esengeli te ndenge motema na ngai esepelaki esili nano te. Motungisi ya yambo wa ezali nde ya courant bato bazali pembeni na esika ya mosala oyo baza mitema likundu tobundi sanza mibale tozwa mwa courant epai na bango mpona kosala mosala oyo balingaka ata moke te nakanisi na bapambo na classe basilisa me mosala wana biso tosali yango mingi kobokola bana ya bandeko kobokola mpe na baleki nzela lelo oyo batisa baklasse bakoki mpe kosunga biso nde mosala ozwi mwa ntamolai lokola boyebiki eza mosala mabende elokaka lotrike batate oyo bazali pembeni awa bandako oyo ezali pembeni awa mpo totie singa ya lotrike kuna tosude mpo oyo balingi ata moke te yango nde nalingaki yambo boyeba tokosala eloko mpona population bango bakanisi mpona biso tokosala yango mpo tobima badepute kobima depute eza suka ya mokili te kobima depute ezali mpona kolobela population ezali mpona kosala eloko mosusu te yali kutu nde mokumba monene tozokomitia na mapeka ntango mosusu nzala epai na yo me fosalisa population
Mais pas monene ya kukoyokate bayi bayi pembeni na po bazoku bimi biso kura kura ya Estel Nzamba sungi bano bayi po basala musala ba debrouiller na ba mwa basingo eza na likolo na risque te bazika mais batu ya pembeni bazoku mona batu ya pembeni bazoku boye na brouette brouette ya pambo yo bazoku boye na pao pao oyo bakoko timula na ngo te musalo sina na malamu te. Yeah!
mais,